Makambo na bona ngai. Na bona ngai, makambo na bona ngai. Mokinzi bobo, mokinzi bobo. Nakobeta na ngai, nakobeta na ngai, kasi koasaka na na kombo na ngai. Babi désormais si eza kaka moko Congo na Amerika na TV. Chaîne eza moko Congo Amerika. Bosabone, bokozala jamais déçu. Biso mikolo oyo bilenge ya singa Congo Amerika ezongi. Congo na Amerika na TV. Lokasani. Oyo biso na Congo awa Amerika ekoya te. Eye! Otie libaya bakokata bakolambela bakotia kwako kwako. Toye mpenza bosabone massivement. Bosomba ba savon bosavone bosavone. Congo Amerika TV. Patrick Mbuya. Patrick Mbuya. Patrick Mbuya. Congo Amerika meilleure chaîne b'artiste bazali. Mokinzi bobo nakobeta na ngai nakosokisa na ngai. Est-ce que makambo oyo osala omona normal? Trois mois okuti ndako na ngai. Soki papa pesaka mbongo, papa lobi. Pesaka mbongo, lobi. Balobi yango eleki ebele. Hmm? Soki omi nazopesa yo te seke nazozwa te. Ah bon, soki tosala ndeni? Ntango na bandeki kozwa ngo yo bandeki kosenga nga mbongo ya loyer. Yo nde kopesa nga moko na volonté yango mpona mpe mokolo ekoki te ma le 20 sikoyo a lokola ozozwa te toza ndeni papa boni congolais tolingaka kosala kaka ingratitude boye oh. Na 3 mois ya pamba obosani ba 5 ans oyo nafuta yo cash kaka 3 mois nakomi ofuta na likukuma nde obosani. Papa eza mbongo na nga ti. Naboyi te bon ngai nde mokolo nango. Ata 6 mois wana garantie ya combien? Na garantie no 7 mois. Sikoyo to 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 Toyokanaka ndenge. Toyokanaka ndenge. Répondre nanu na question na nga. Tofuti yo te ça fait combien de mois? mois. Ok, yo na garantie ça combien de mois? 7 mois. Sikoyo wana 4 mois il faut devoir biso. Biso toza na nyongono te au contraire yo nde oza na nyongono. Donc toyokanaka soki tosilisi 7 mois na biso nyonso et que tokomi kokota sikoyo na 8e mois c'est par là que toi tu auras raison. Et puis non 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 totanga totanga et puis soki nasi tosisi 7 mois na biso soki ohamisa biso na lopangu na yo ofi ozela okela service d'habitat ozweli biso préavis na préavis oluka dosho mona makambo akuya mais papa eza ba erreur ya vie tokona kofuta mbongo no oui ou non on paye ou on ne paye pas on te paye non on te paye sikoyo il y a eu des couacs toyebisi yo tu dois patienter parce que nga moko nauti agence kozwa mbongo batindi nga mbongo je n'ai pas je pas je pas moi je suis allé là-bas babi kombo na nga bakomi yango na erreur donc j'ai dit rappeler Paul Mwamba a recorriger kombo na nga après lobi na ozongo tofuta yo elongwe lobi lobi ekomi awa bakomi komono bien te elongwe lobi na nini papa na bino ba lobi na futa yo lobi na mais c'est parce que ye ba nourrir ye na ba espoir papa tokotindelo lobi yango lelo kombo eza mabe lelo kombo eza mabe obiko yo osamisa biso lelo kombo eza mabe no yo osamisa biso mingi tola nyonga ndako mais snel na na régie des tola nyonga nango te ya snel na régie des tola nyonga nango te papa naza ndozo mille esprit Naza Cardozo mille esprits. Tout genou fléchira. Tout genou fléchira. Je domine pendant la journée et la nuit. Pendant que toi tu dors, moi je te domine. Oui. J'ai mille esprits. Oswana na yo bien. Azwaka ntango oswana. Aliaka bongo yo. Yo, viens kosolola. Bongo na mobali oka yo. Ntango mobali oyo fo kata na climatiseur po te ebima bien na moi. Kebaka yo. Yo. Tala mobali elongi ya bangungi. Yo ngungi asuwa soki rouge. Ngungi asuwa soki kampo ekobeta yo te. Libala pembe na nzela na ngai na zuwa tata kodefisa. Mobali asola carolage na nsima. Namekako sia Martin. Nga na mobali moko te na mvia lokola Martin. Apa Martin aza te. Yo, na Christian oyo. Christian. Abanda France asisa to. Ah Christian. Ah Christian. Babanda likambo asisa te. Ngai nalingaka Martin. Dekuka obi mobali. Ah bon? Na Christian okufa pa mpamba. Akotiki mwana wa Pole na ngai Yesu e, abombelaka nga sekele te o. Ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Bote batu ya Beni Twana. Mais pas kolandela par rapport à mapango eh. Lupango ya mwana yoke na lix seke ye azovanda wana po moto ya mbongo eh. Okoyeba papa ya na Pierre. Papa ya na Pierre. Papa Twana. Babi akoma na semiliki. Alobi alupa te. Betokita te. Nazali 3 jours muke diable bango banzila ngo mebeba na yo eh. 3 jours nazolia te. Ah, bakangaki nimero nga nani? Naya noka libanda ndenge akati yo mokolo na yango osali mingi. Alongba. Ah, mais likambo ya kolia sa obenga mokolo to mokolo mpe abenga yo te eza mpasi etamboli e mais ye tubake no bosolo da meme moral moto ya mbongo ata beti baskela libriske ekoke kaka na harmonie nalingaki nasala ye babengaka na lopoto surprise abengi sali surprise surprise ke va bien ah Oh. Aye! Papa! Mwana mwana kanyela litengo kanyela au même moment. Ndeko na nga. Ndeko na ngai. Ndeko na nga. Ndeko na nga. Ndeko na nga. Ya bino eza phase phase yango mpe oyo bapena phase na netre bayibili yaya ozomona ngai te oh yaya oncle oncle tula buna nge ah tula buna noko noko oh no no amba moko mikolo naolemba soso supa tomate na sambo kuna na balegume vert na kikion awa supa tomate ekauka ekauka kituba kavere bapondo ekauki manyoko bayibi bayibi aza senga ta kozenga na bebe kuisha nove bozoleka to toye ndako na ye libela modero bino bokanisi kinshasa yango ezaka ndenge ezalaka liboso ndenge bible ezoloba bo awa wuti mboko ye okanisaki nde mabe ekweyaka na kinshasa yango na nzete Ah, tozo souffrir. Baprevenaka mutu ntango ozoya obengi toyeba mpe koprepare koya na yaya yaya tala munu yai munu munu mitala ngeke beta fo pakulutu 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 beti mepusana beti so neti mikolo mwa position ezaki tofandika ezolo kozwa mbongo mpe tujouir problème tomate mwinda basi ya maquillage omoni na biso auti mboka ndenge aza te Ebeba kala. Ya solo. Omoni lelo. Ba première prothèse ya ba infection na Kinshasa eza basi ya pembe. Yo moto wana tano kitoko yo na boto. Okobomba na yo te na yo na eh. mboka kuna te awa yo komemela yo nde kutu ba infection. Eh, papa nani bakulutu pardon eh. Toyoka pe kaka bongo bino awa na poto bato. Oyo poto te Kinshasa. Ah, oh, Kinshasa. Nde bato ya poto balobaka ah poto ebebi eh. mais balinga ozonga te eh. bino mpe balobi Kinshasa ebebi eh. mais yo ozolinga kozonga mboka tokufa biso nyonso tokufa Kinshasa ebebi mais tomesana na kobeba na biso ya Kinshasa maa tozonga ti na nsima eza te tosenga mpo na bino bwana mboka bomesana mpo na mboka oya te na mbimbiala ah, ozotika mboka sans ambition oyelu kaka na Kinshasa mpo yaya azalaka wana Peut-être omoni eza na tolo tie ebele te. Peut-être papa leki nde aza wana baye na ba marchandise te mais bango ate eloko te bayibi nyonso. Bango eza msa mwa fond na bango moko boye. Ate eloko te. Na fond mpe eza te. Tobeti makolo banda maluku tiao. Yo pe yo. Zenga libela na ninga na koya na kosenga te. Soko sepela yango te pesa mumunwa na muyo. Kanga sepela libela nge pe mumunwa na muyo. Ata bokosi dosi. Aotala ndako oyo ngai nazofanda. Voiture na biso ta kolo pango. Na debile tondo yoka ke pa kuta bosi. Akoya kala. Comprendre na Akoya na nini? Ya kolo lopango comprendre na Akoya na nini? Oui. Ça fait déjà 8 ans. Nga na ngo charge ya ndako. Nga na futaka ndako nga na lesa. Mobali yango akufi. Mobali yango alesa bino akufi. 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 Awa eloko ezalaka na bosi. Oza mosusu. Nani? Oza fanda wapi ya? Tokota. Bakulutu tokota. Tokota kaka. Studio liboso. Studio liboso. Ndaka liboso. Eh studio. Studio. Bon, wani intéressé nga te. Oh nga ya mutu eza mudia. Ndako za mukie eza munene. Mboka ngo ebombaka bato eh. Eh mabilibi na mboka ebomba ye. Ana elongi ya mboka. Seke yo moto osololi na bango sikoosala basambla bongo oyambi bango na gentillesse makasi. Yo avant-hier osola na bango te. Avant-hier osola na bango. Boni boye. Nga nazala numéro na bango. Epe tokanga bazoloba yo moto okoma kokipe eloko nyama longo nyonso elesanga bandanga na kweya. Eloko nyonso elesanga mongona moto ya ndako azolobaloba awa. Ofuti ta un mois yango mpe na retard ya 3 mois wakanga. Sikoyo soki naza na 20 dollars 20 dollars wana napesa yango ye ndako ya 300 dollars nalambela fufu te. Soki nafuta ndako te mais quand même ozobola te. Obola te bakangi nako toilette avant-hier. Soki ngai te. Olingi okita ba glaçons na wapi? Tozalaki mpe mwasi mpe ekobenda nayebi ke babasi lokola bino ke babasi vraiment ero mpe ngai naza na état pour te. Eh, vente aux enchères. Mozosala mpe makambo. Kasi salisanga vente aux enchères. Tekisanga ti. Tekisanga longola nga Akolobisanga bilamba. mingi te nango to. Telemisanga lokola mutu ya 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 igota nzambi. Ebili bato bozosalisaka bato awa. Nango ti olataki rouge rouge toro amoni yo te. Eh Valete. Okutana toro te. Toro. Mais ndenge olati rouge mwana mboka boyebi batoro te. Bino bino boti mboka kwa basi. Na libandi nde ozalaki nango na mboka awa soki ekobota Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ta ebatami na molili abimisaka ngo na pole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ta ebatami aza mboka te awa asengaka kuna na mboka nde soki osengaka to na problème na Kinshasa abongo eloko osenga tika na politesse l'éducation valeka edika bien te ozwi bilo ya matoi ozwi chainette ozwi sac ozwi complet ozwi na lipapa ata yo moko ata kotanga mosamaritain yango mpenza ata ngai nde nazala nasalaka na œuvre ya charité ezalaka bongo te baninga bazwaka ndambo ozwi mosusu otiki yo ozwi nyonso naya na yo te to age moko elongba yo okobanga ya te naya no te to age moko. Obanga ya makasi makasi ebala munene oza nango misanga ngai ya nao. Omisanga na age nini? Zonga na kati olongola. Eko teli do osala na mafuta na oyo na mwana ngai. Yo. Otie ko zonga olongola oyo nazotika okasasambala Kuninga sape. osape te bima te zonga kati olongola yo osi olati mokali kota kati olongola kota nalingi te Mama, babiloko nyonso oyo asalaka na lupango nalobaka te. Bachapeau na nga olata bilamba na nga na banda na basika alati bateri na nga cardozo bateri na nga ya voiture awa bateri ya voiture auti koteka yango esika ateki yango bayebisi te badetaille ye ndenge namemi yaka boya kotika na coin namemi ti esika atekaki bateri babiye moto atekaki sikoyo na wangani na wangani esimbi te nandima te otiaka monoko otiaka monoko nakokangisa yo cardozo naza na posa ya bateri na nga lelo natekaka 12 000 francs 12 000 francs 12 000 francs congolais Et puis docteur apesi mbongo te asali ye na yango. Na récupéré te pourquoi? Papa papa ya fier. Lelo oyeba ngai. Toyeba oza nani. Merci. Aza nani? Merci. Wana Kinshasa obonga te. Papa, papa papa ozomona tala mobimba na nga na mokali ya ble mpe lisusu alati nyonso te ya ngai ateki bateri ya golf 12 000 francs kota malewa Pesa mbongo. Pesa mbongo batekelaki yo. Na bamontre anokolaki natiki montre nanga awa namoni te telefone nanga ezalaki awa namoni te babateki nanga moto eyibaka ngai mukali yo olataki avantiere osokoli moninga kolata te toza na makambo mikadi awa babimisela nga bateri na nga yo longo mama mukali oyo mbongo longwa kuna kosaka na nga te yo ola sima bano sima na yo pili toviva lokwa mindele litango mwana papa na te mindele mindele bana TV kuna botala novelas kuna no vivre kwa mindele papa na te songisa bateri ya ba betotala bafilme ba xx na sine ngetela film x totala na ye betela munu so mosi ya film x yebe litala na filme donc baso ya mboka na ekini ekeseni te ndeti moko mosusu esepelisaka baleki nde alia mingi oyo bataza balia mingi koza kofungwama na imagine siko sona sona ezandeli naza na posa ya bateri na nga okozwa te Papa, je suis pas la bonne Papa, fais ça batterie. Tolingaki tosaka na bino na potopoto po tolakisa bino ke biso mpe tokotaka na potopoto mpe tosukolaka. Soki kaka nalobi natika bino na babuzoba na bino ya kovivre na biso ensemble ya kolatanaka na biso ensemble jour mosusu tokolatana basexe awa omoni oyo azoluka sexe neza te yo so olati yanga oke kotambola so olati yanga ozonga jeune eza nini? Yaya. Mingi. Yebisaka na age na osala. Mumebumba mingi. Mbomba nini? Nge bomba nini? Ngemezola bete. Ma question kozwala bino ezala te. Boye boye c'est boye semeur de trouble. Katula. Akende kolonga bilamba na ngai. Bakende. Eh, Bekwenda. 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 Bakokende bakei na nga. Yoka ozozela ombata. Nazozokisela 12 000 tokende kuna. C'est fini bakende. Bakende. Soni lokola. Bino bobima nde kuna bokota pamba nde bobima. Tovanda na papa Tshuke malgré mabe na malamu abengana biso te likolo na bino anga chef la porte. Babi komela niongo oyo tozala ngo ya ndako ya papa Tshuke. Oyebi komela niongo tozala ngo abombaka biso. Oyebi kosimi ba trouble lokola Kinshasa mboka ekweyaka na nzete mbongo ekweyaka soki na Biso nyonso ya mboka boye komemela biso. Nakena saka kwanga oyo. Nini? Akende osela osala tiso ya mfuta ngo. Kwanga. Nakwanga te bilamba na biso bilamba miyibi papa. Chance nazali mayele nakengelaki soki te kobana na litra yango ntina nzangwani nayebi nyonso. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Eyaya yaya oye Yesu eh, eh, eh. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo olobi aza kitoko petai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo nzela tongo etana ndokoyeba soki leya to mpe rachele bayebaka bango na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Olobi mobali oyo nde bagu na ngai aza boga poshe molai.